Mfumu lengi-lengi betu tuyangaleli kedi ka kukomini diselembau batugeni mfumu inu kedi kushe ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo youtube metro makengo television na swisse ozorudu gwankunga mimboti imateatre mwana mamboti landa youtube television. Awa nga nafutaka te bamasa na ngai awa apo bikala otokota monzela moko bomeli awa namoni nini napesi wana te na nino nanga mona yebi nde na osata kobenga nasepeli makasi bosepeli olingaka bongo. Ezala bongo oyo makambo na bango mpona nini yango oyoka biso te tosali ta programme ko tokutana te jour oteka presse presse mpo omoni eloko olukaki ozwi yango kasi oyo soki oya otuni okutana mpo olobaka mpe bien. Comme ça tobimaka wana. Te nazwa na ka motu ka moko ketika. Ça va, merci, tobengana. Rapide mpenza. Ça va, tika malamu. Après lobi lekelanga. Problème eza te. Baleki komona obo ezosala nga motema pasi. Ozomona vraiment te, ozomona te, eh, ezokamwisa nga, ozomona te vraiment, papa leki. Mwana bameki ngai, mais moto oyo ameki ngai amikosi ngai. Nasalelaka Nzambe ya bakoko oyo bakela likolo na se. Mei na mwana kiamfu bokonzi oyo bakoko batikela ngai, nayebi makila te. Mei diakimaki mutuku ye kota funda mutuku ye loko kwama mutuku, kasi muikumake bana mpo na bandeko na yo kaka safi na fisa papa. Awa nazoyebisa yo boye, na miniti oyo tozoloba, fils ya papa mongongo ezosala te. Nayaki mpo nasalela ye bikilakila ya bakoko, nasimba boye ale retour ebeti ngai miso eye kokufa, nayebi eloko moko te. Bwita dila bwabo. Ekoluka oluka osalisa bango nde retour wana ekozongela oyo kozwa ngai. Inosangani mais ekoboma o misu. Bwita dila bwa chili bu moko. Nzambe abakoka yo. Bakaka. Mawa. Belo peka ifumuki yake me lelo mesu mamene itamonako bakoyeni buna batadia ebuna batanua me itadia bienko itanua diako. Nzambe abakoka oyokelo mawa. Okomona, papa leki, okomona wana baza bana na yo, yo oluki nde osalisa bango nde yo okobima victime na bango. Nzambe abakoka kosalisa yo, papa leki, okomona eza ka pour un te koleka nango. Okomona okozongela komona na yo nde ozalaki bien, osamba makambo na yo. Soki osamisi okosala so nini? Eloko te. Osala eloko te. Yango wana bongo ndeko no Eder Matumona boye na ye te mpo ya nini? Toye na ye te, ye akemaka mosala na ye. Babengisaki ye lelo, efaka kutana so na boss yango wana nde akemaka mosala na ye. Problème eza te. Nalingaki bozala bino mibale mpo bozwa ngai, bomema ngai na mboka. Nazonga epai ya bakoko, bayeba ndenge nini bakoki kosala mpo namona. Papa leki tokomema yo na mboka biso toyebi na biso nzela ya mboka na bino te. Yo oya Kisasa kala papa aya na yo esali so ba 10 ans ba 12 ans yango oyo. Tobotama awa na kin biso mboka tokenda te tokomema yo ndenge nini? Yo pe ozomona te bongo soki ozomona nde tonge tokende na yo papa leki. Nayebi. Soki toke na parking ya Masina, ba camions ya Nzasi ekendaka Malaba, Ivundis, Kasongolunda ezali. Soki pe toke na Kaluka, na quartier trois na Bukangalonzo, ba camions pe etelemaka na parking. Tokokotisa, bokotisi ngai, bomemi ngai ti na destination, tokokoma kaka. Na Nzambe ya ba koko na biso, nayebi que tokokoma. Awa tokoti eza terrain sika. Ba makambo ezalaki nango ya buzoba ya pamba pamba en tout cas tika. Nalingi makambo te nayoka oboye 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 lycée bosangana oyebi nga banda kala nalingaki te. Biso na maman no tango tozalaki en vie tobanda kolinga biso makambo pamba pamba te. Lokola tolongwe kuna toya awa en tout cas nalingi tia vraiment makambo nyonso ezala bien. Kopesa nga lisusu pasi te. Malgre maman na yo oti kokufa. Naboyaki ba ndeko ya maman na yo bazwa parce que nga moko nayebi ndeni totikaki yo. Comme ça po nayeba kolanda makambo no nionso normal. Alors nalingi vraiment en tout cas yo pe aide nga. Yo pe aide nga vraiment pardon nazo senga. Oui papa nayoki. Awa nga na ye tokoti sika awa nayebi te soki camarade nini nazwele wapi. Mpo balabala oyo tokoti donc nayebi te soki Alors soki nalobi ngo parce que nayebi place tozalaka liboso ndenge ezalaki ba camarade, ba camarade ndenge bandaki koluka ba makambo trop. Alors moto abandaki ko supporter ba biloko wana ezalaki mama no. Mama no lokola aza te nga nakoka biloko wana te. Aide nga. Nalingi ba makambo pamba pamba te. Soki likambo eza te mama no amesaki yo toujours na prière. Okoti na ndako ozo prier heure ya losambo ozongi ba maman pamba en tout cas tika yoka nga. Papa nayoki nayoki oti oyoka eloko mwa mabe te papa nayoki yo toza papa oboti nga donc oyo olobi yango na osala na soki osali bongo esunga nga mpe na oluka na sunga. Tsakala tsakala na oloba neti oyo nini ya nani yango? Ona osombeli nga mibale olati oyo olataki yango ozoka te eza swa tombola te ozoka te nationga alese na nini yango nationga alese na nini te yo nde olukela ba problème yo nde olukela ba problème ko naye okuta bilamba bana basi na ndako naloba te naloba te soki yo ozalaki na voyage okuta dezo na ndako okoloba te Faut respect ezala. Na quand même bana. Olingi komba Dora yango mingi so aza mwasi na yo ko yebaka ke ngai na ndako na obima te po eza ndako na ngai eh nayebisi yo bongo ebongo nakoma kuta bilamba na kati ya chambre na biso donc nayebisi yo Johnny ndako betu na ngai na yo ozwi mwasi mosusu okoti na chambre na biso osombela ngai te eza ya sola nzoto te nasombi mibale moko ya pembe moko ya noir c'était pour toi kepesa ngai ya pembe Na oluka te yo nde obomba kende pesa nga yango te moi lokuta wana nde naokanga yo omoni oyo oluka nayebi so lelo te lobi nakozwela yango solution zela omona makambo kaka yango bapara baotomboka okomi kosilika sikila yango pamba beforce nazosala tokuta na bapeti wana mompe vie lia nano likaso lia nzete oyo nakosala befort ane na ndenge eyosimba te Effort nini yango yo ozosala? Soki osala effort, ngai naosala effort te. Pona nakumbaka zemi ya na 9 mois libumu na ngai namonaka pasi nazalaka na esengo. Ba effort ozosala. Nayebi so nde na ndako mwasi wana oya. A défaut pe ba tanso bana pe baza kokufa tanso pe oloba no pa mosusu. Olingo manque nga te. Sakana yango na omona nde na tomboka te. Soki olingi omona yango lelo omona yango lelo tokopanza biloko ya ndako nga. Biso makambo ya bana bakufaka ezalaka te. Yo pe faut oloba malamu. Faut oloba bien. Nayebi te. Mokolo nazomonaka ba appel moko ezokota kota ezokota kota nayebaka te numero nakanga na motu nabenga bo David. Ah. Lokuta, lokuta, David yango ezalaki nani? Abi c'est moi David. Ah. Oyebi mwasi mosusu omoni nde banzoto na bino eza sacre ndenge ozalaka na nga okolinga te motu mosusu aya wana na kati ya nzoto wana eh, bible mpe elobi mbeta libala ekotaka basi mibale te ozwi mwasi mosusu okota na ndako mais yo moto bali mabe nzambe akofuta olobaki ngai atambolaka mabe mais soki ngai natambola nalingaka mobali na nga mpo obala ngai yo ozosala ngai mabe akonfiste na bandeko na yo omona nzambe akofuta ozelo omona nazoluka mwana na susi ya mwana soki dora kokota na ye yo okotisa nga basemence ebele ya mabe na nzoto na sikoyo kaka eza lokola nazoyoka yo kokitisa mongongo te nazoyoka yo ka ndenge ozotanga na yebisa yo eza ndako na ye te kende kosala bolingo libanda na Ah! Ah! Eh! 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 Baleki hmm? Nga kaluka yango nayebi te sikoyo fo guide nga deja awa nayeba tokozwa moto nini mpo emema biso ti kuna mpo tozwa transport. Mituka ekendaka mikolo nionso po tokende mbangu oke nzela ya wenze ya bayaka hein soki tokomi na wenze ya bayaka omona mituka oyo ebelelaka kitambo cimetière kitambo cimetière Nayebi yango. Bakokitisa biso wana na avenue Louis ale tokiti kuna tozwi mituka. Bon soki tozwi kaka moto mbamo tokoma kuna. Moto ti cimetière na, na cimetière kuna. Tokende bien. Tokende bien. Tokeke tozwa moto bongo emema biso ti kuna ya cimetière. Okangi ndako bien? Nakangi, nakangi deja. Contrôle. Eza ya kokanga, nakangi baleki. Keba liboso na malembe. Kitisa makolo malembe boye te. Keba kaka mabanga malembe malembe. Malembe mabanga eza liboso baleki. Kobanga te hein? Kobanga te. Naomi. Amen. Mekele kwamba bien Naomi. Mais ah Nzambe, Satana kameke Nzambe ngolo zinguidi. Malembe paleki malembe. Amoni nazobima po nayaki na envie ya kobima te mais nazwi coup d'appel mo patron abengi nga nayebi te so abengi nga nini yango na nakende yango wana namonaki babiloko oyo na minute oyo nano eloko te mais biloko na congélateur namoni eza nango ebele si moyen ezali ochauffe yango okoki kozwa olami ne fiske mwa fufu mo ekoluka eservi yo nga nake na pokwa ntango nayo nayebi ndenge tokoka ata nini biloko esali 3 jours fuma tolambaki ko depuis avant-hier esali 3 jours sikoyo lelo lisusu tolia yango papa ata yo moko vraiment eh, nga alembi nanga fumbwa nga alembi na olia yango suki fo tika nga ata mbongo nasomba ata poisson soit nasomba ata cuisse tolamba tokalinga tolia eh, baboye nga na nkona olia yango mata parla sikoyo ngo oyebisanga nini ngai nazoyebisa eloko kendo ndenge nayebisi eloko ngai ndenge napesaka mbongo ngai ndenge nasalaka nyonso elingo banda koimpose liboso na Ka dernièrement toto olia madesu lelo fumbu elambaki kutu pardon avant-hier lelo tolia yango ah papa nga nakoka te mwamba oba biloko ya boto boto papa esala mpasi nga naolia nanga yango te papa wana olingi oyebisa nga nini yo ozomimona kaka lokola ndele oza mwa moke est-ce que raisonne que mama aza te nga naopesa mbongo nanga mpona makambo ndenge ezalelaka yo olingi obanda compliqué yo nde opesa mbongo nga nayebi soki olia fumbu wana nakutaka ene olia yango te comme ça toyebana nga na yo Yo pesa eloko mde baluka mbongo. Et puis oza na esengo te ntango nakokende bazo biso osala bosala bolingo bando olingo mwana nako mimatisa. Mama na aza te ayini tabondela ko. Lia yango. Yango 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 vraiment mama vraiment ah. Yango mata azalaki makambo nyonso ezalaki te. Mwasi azemi makilo te bazoyebisa yo. Fanda, fanda ya, fanda. Fanda. Hey, mata mabota. Mama lalisa mokongo, lalisa mokongo mwana ndoi na nga. Ndoi na nga ndoi ya mama. Elengi ya kobote mwana oyo mpenza kaka na nsima na nga tantine ri tantine ri wana wa toi va jeter pour moi les sucres. Yaya, oyo ndako na yo. Tosi tosololaki nyonso na mobali na yo. Biso toye kotika yo. Kokipe makambo ya moto moko te. Omoni musicien ayemba? Kokipaka makambo ya mutu te, kipe ya yo. Ewo, Po nioso tosi tosolola na ye. Tosololi na mobali andimi makambo nioso. Donc awa etali yo te. Donc kokipe ya mutu te, donc kipe ya yo. Yo vanda no kimia, talela nde mobali na yo. Oyo etikali etali yo te. Soki obi okipe makambo ya bato, eya o risquer po osala avortement. Mwasi azemi avandaka kimia. Talela kaka mobali na yo, c'est tout. Baluka eloko batia zelo mpo na soyi eh. Sola bilamba ene tiela ye kuna na chambre. Ya mwasi osisi obimisa biloko kuna classe. Riti tia bilamba na chambre. Ndenge basuda asisi ye natila moninga. Yo kende kotia kaka ye moko nda koyeba. Te komi da ya Doré. Ye nda koyeba. Kende kotia bilamba na chambre na yo. Ota so fungola nango eza so tie biloko kangi nga fungola. Ya moi fungola eza. Otiki na porte. Tala na lokolo na porte. Mama. Mwasa libala. Mwasa mabota. Na besoin ba koko babenga ngai. Eh. Yaya, natilo bato ya sika na mbeto eh. Nalongoli oyo ezalaki wana bazan oyo oye nango na saki na yango natie na mbeto. C'est bon. Semi. Mama a moto abangisa yo te. Apart kozala na zemi yo oyebi moto abangisa yo to ndako na yo. Mpona miti oyo moto wana droit a yo moto omelela biso mwana. Oyo aza libumu wana nde moto akobenga ngai tata mwasi okaba nazwi valeur. Nakomi mpe tata mwasi soki oya mwasi ere abali nalati mpe liputa. Baza mibale. Mama pasa. Eh, mpo nazwa ndoyi. Pasa mabota. Mama, biso tokei eh. Merci. Eh. Mpona misala eh, obengaka mama. Benganga. Namoni comme si ndako ya nango propre. Ndako biso lobi ka nde na ntongo ya biso na obenda. Kosala te nga mpona oya eh. Vanda kimia biso ndeko na congélateur olambaka. Nayebi mwana na ngai. Mama oyo olambela biloko ebele. Atia congélateur ozwa ko chauffer. Ya zala eza ndako moto abangisi yo te. Bongo Rite. Na mokili zanga nyonso jamais na biso mibali zanga na eloko nyonso me wana te ozolela nini naoyeba mpe bici ozolela te ozolela nini nesi na biso mibali zanga nyonso wana te comment je vais produire na produire nini iphone elukili nga makambo iphone esali nini iphone iphone nakomi iphone esali nini nga naza mposa iphone nazo na nzoto te nzoto te esali nzoto no yango mobima Ah, naza na nzoto kosasanga buzoba na te kotemisaka libanda bato nakopesa mbata opesanga iphone kutu okoka efrapa bakosomba motu iphone to Yango elukili nga makambo. okokufeli nazo na nzoto te na natikali na nzoto te Ah, ok. tika kolela buzoba Ah, to na ngai vie esili vie esili nango esili Vie nini yango esili. olela boye bongo na mobali ozolanda te soki navandi nazwaka basi te elenge ya mokili eza wapi elenge ya mokili Ah, yo soki okoma ozwa no basi mosusu yango oyo olela ngawa elengi nini na mokili soki elenge ya mokili eza su te soki okoma ozwa no basi mosusu okoma osangisa ngai pardon ezala na biso kaka na confesse kaka liboso na yo na biso kaka verité ndenge makambo elekeli ngai oh mama aloba na opesanga kanda olelalela boye olela boye opesanga deya kanda na Donc, nakutana na mwana mwasi moko asali yo nini asepelisa ye ngai nasi yo verité kosilika te pardon asepeli nasepeli na ye na bitantili yaka na pardon nasepeli na yo oza kitoko ye mpe andimi oh ça va premier eza tena tokende na flat na hotel andimi ka direct azoboya te sikoyo oyebi feti monaka nango ya mbata nazwi feti na mbata napesi ye asepeli tokende na ye opesi ye asepeli bokende sikoyo asali yo nini omoni lobi tala nayaki epai na bino te tozalaki na ye ozwi tolali ne butu mobimba sikoyo na ntongo tokabwani nake ndako naya boye namona nzoto eza su te. Nzoto eza lisusu te nini? Nga naomona nzoto mobimba explique nga bien nini eza yo ebungi na nzoto na yo. Nalobi kombo na nga Dore. Te po obengi nga nalobi, nalobi peut-être eza moto mosusu. Ah bon. Omoni ndako eya ndako na nga. Naza femme legitime ya, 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 ya Nsakala ngai. Nsakala abala nga na mbongo. Amema nga na commune. Hein? Na mairie, nabongisa hein? Na mairie. Kombo na nga eza na livre d'or. Ozomona bakosa yo te. Ti bazoloba na yo ke okolala na chambre, chambre oyo wapi yanga? Yo oyebi na chambre biloko na nga na mobali na ngo tosala kuna na kati ya chambre na yo oyebi yango? Maman s'il vous plait, kosisa maloba te. Tous les quatre coins chambre wana nayebi. Nalalalala, nalamuka-lamuka, nasala nyonso nayebi yango très Oza bien. ndumba. Yoka soki olalala na ndako nde ndako ekomi ndako na. Nalobi eh s'il vous plait. Mwasi ya ndumba azwi place ya libala po abota bebe Ozwi yango te po eza ndako na nga. Cycliste na Jusqu'à tika nouvel ordre eza ndako na nga. Oswana nga te. Mwasi azema swana te. C'est bien na ndako na ngai te s'il vous Naokabola plaît. ngo na mwana s'il vous plaît. Eh. Natika cycliste a omonela ye ngango te. Na camarade na yo. Ah otika oza camarade na ngai te. Si, na camarade na Omoni nde yo. mokili ebanda na ndenge esila na mama mwana. Comprendre? Oza mama na Mokili mwana, oyo mais oza femme légitime ekosilaka ya un Nzakala te. jour. Femme légitime ya Nzakala eza ngai. Wana aza mwana Légitime. Nzakala, mais yo toyebi yo te. Légitime. Oyoki leta ayebi yo te. Légitime. Mama sans bana. Tika Problème eza mwasi te. aye na mwana na Abala famille. nga kaka bongo, Mwasi ça va. aye pesa pe na famille. Opesi Mwasi aye pe. kobengisa bato Opesa bakoko pe wana eba na aboki batata yo na mwasi. ndako na nga te. Oyoki? Eza ndako na nga, eza ndako na yo te. Oui. Okomi te. Okomi te po olala te. Olala te. Olala te. Beta. Olala te. Na olakisa ke ngai na mwasi ya ntsaka. Mwasi ya ntsaka na osimba bana maboko te. Yo olamba bana wana elongi. Bana mosusu otia na madesi. Bana mosusu okomisa bango bambisa oka kotia na fumbwa. Eh, ebela bana bongo kata pasi ya bato te. Yo ko expliquer nga nini? Yo kasi nga nayebi douleur ya zemi te. Nayebi nde bamemaka zemi te. Eh, naliaka bango mpe bana na nga, mais naliaka bango te. Nzambe moto apesaka nga bana wana, ye mpe moto azwaka bango. Oyoki? Kokumisela nga mwana te. Yo kasi nga nayebi nde bamemaka bana te. Namonaka bana na nga, nasimbaka bango bo baleki. Zobe. Ndoki zoba boti mwana lie. Mama olie bana ebele soki 8 soki 7 soki 9. Mais tikela moto aliaka bana te. Apesaka bamema bana. Ekozala problème na nga mpo onyokola mobali na nga mama. Ah te. Kopesa mwasi zemi ezalaka pasi. Eza eloko ya sentiment mpe ezalaka ya pasi. Boye bowelela mibali ya bato. Mais na oyo ya ngai oyo nakota na livre d'or ozwa yango te. Naza desole mpo na yo. Ozwa yango te. Nayebisaki ye deja nsakala. Alukela yo ndako no libanda. Awa te. Awa te. Omoni awa? Awa ngai nde nakobimisa bino mibale. Nayebisi bino bongo. Soki okasi ngai na otika yo ndako oyo na pete. Okosi. Ndako oyo oluki, otindaki aluka yo ke kovanda. Po ye da tosola efandi mobimba. Oza malade. Atikali pamba pamba. Otikali pamba epasi. Nzoto eza su te. Nzoto no yango mobimba, Ah. mobimba nzoto ni eza te. Kimobali. Kimobali ai. Kimobali esali. Kimobali ai. Kimobali. Ozo comprendre ba kimobali na ngai. Za obela fungo. Po fallait eza nango su te po eza ina ko. Ozwi. Kofongola te na poso mona to kofongola to ozwi kinduma moto eboma yo. Nga nde nalingaka yo na vie na nga mobimba. Nga deya na tricha yo. Eh, ate ko na yeso makambo iPhone oke okozonga oke okosala mobulu oke. Tika oza pesi na valeur pa na kati bongo. Mpona ozwa valeur nini? Oyo mo makote kokenda buzoba nonga atindaki yo. Ozwi, ozwi. Bino boye bato mibale bongo bokufaka ata boye. Bazongisa oni yo bango koluka fia na tokotubela. Po sikoyo yo ntango okende na fia yango sikoyo oyo obima na ndoki. Fia na aza ndoki. Nga nake kotika buzoba na sentiment no ntango osalaka kuna nga natindaki yo. Mpo nga nake kotika yo. Ozwi banda lelo kolukaka ngai te. Bosana avenue oyo omoni koyeba te ozalaka na mwasi na avenue ata lipango na biso nde okotemaka na chiffre na kolandisa mbwa bosana telemaka omona mamwana Natikali pamba. Natikali pamba, natikali zero. Ai, natikali zero. Ai, eloko na ngai. Ai, eloko na ngai. Ai, eloko na ngai. Ai, eloko na ngai. Ah, ah, nakufi na ngai eloko na ngai. Natikali zero. Se zero ya ngai. Ai, natikali. Nakoma ndenge nini? Ah, mama. Nasoka ata ndenge mama botia ngai kotobandela. Ai, ai. Soki nabongi nakoya. Nakozeli wapi yo? Nakozeli wapi? Nakozeli wapi? Nakozeli wapi? Nakozeli wapi? Mama. Hein? Yaka. Bongo eza koleka na tata kaka ndenge ata mbota pamba na kokamata te. Papa limbisa ngai. Lelo esengi omona nde bien te lelo. Ah. Bino nde lokoti esika wana. Bino nde lokoti na ndako wana. Kombo nani kasi? Kombo na papa Mata. Ah? Mata. Mata? Ah, Mata. Bo, bongo papa Maleki oza ndenge nini? Bongo Maleki papa na ngai. Oh. Wana tata na yo? Papa na. Ye nde abuti yo? Oui, nde abuti ngai. Bongo mama azali wapi? Mama alesa kufa. Ah, Nzambe akamata ye. Nga banda kobanda ndeti ozali makango na ye. Naza likangu na ye te, na likangu na ye te. Ozali mwana? Eh, na mwana ye. Ah. Yango yango nde ndenge kotuna kaka. Tuna ata kodia nguba na nga. Kodia nguba te? Namoni eza ngonga mibale wana ye moko. Ezalaki misato non mine. Moko nakabaki, moko naza kodia na balime yango etekali. Soki okamata moko. Nayoka nzala. Saka. Mede data tie, hein? Ah, merci papa. Ah, mama na sepeli. Mama esepeli papa. Mata. Ya pamba mpe boye. Sana na estomac mpasi me naolia kapo ya nzala. Mata, oyebi mbwa nkembo? Nkembo mosu nini? Mbwa nkembo. Eza nini? Badede mbwa, oyebi ye te? Nini nanga mote. Ah, bino bana. Bino bilenge mikolo oyo mbwa nkembo ko boyiba ye te, kasi boyiba ye kaka. Kaka na suka awa. Oyo mwana ya mbwa nkembo. Ye nde atekeli nga nguba. Atekaka liboso. Ayebi kokalinga Ayebi kokalinga, kalinga bien makasi. Mungu aikoka. Oui, chérie. Ça va? Ça va très bien. Mmh, bébé. Laisse-moi me concentrer. Oui, oui. Je mets pas Non, très bien. Non, pas de souci. Ça va? Qu'est-ce que Awa na miso na kiti wana na kati ntango nayaka na sika osombeli nga te osombela nga nde ya ye ebongo wana oloba te kala opesa nga respect te est ce que ozoyeba kobalanga nango obalaki nga na miso ya leta bafamille basepeli bato babini bayebi ke nga mwasi na yo oyo omoni ya ofuta nga lelo yango nabakisa te bongo obalanga na commune te obalanga na commune te ozowanga na mpo omoni mwasi na ovandi awa yo obalanga te natia makelele te bongo aliance wana olati eza ya nani ozowanga lobali na mosapi ya yo ya yo nakoya te mpo kesala complice na baparent na yo bayambaka mwana mwasi oyo ngai nake epai na biso congé une semaine otikala olesa mwana mwasi oyo na chambre na nga ya joni oyo osali ngai yango wana nayebisaki yo deja omoni ndako eza ya nga yo na mwasi na nde boki Dore bile. Yoka. Oloba nini? Oloba nini? Oloba nini? Nzoto te koloba Oyo olakisa Bobota. Po nga nde nayebi na zemi te, nga nde nafinaka bana. Yo nde okangi mwana nga bima te. Naokoloba na yo te, naa na posa na te, naosola na mobali na nga, naosola na yo te. Etali nga te makambo na Dore, naoloba part na nga. D'accord. Soki olingi Dore azovanda awa, yo mpe ozovanda awa, soki omoni ke esali yo mpasi, ok, mais naza na besoin okende te. Na ndako wapi? Ah, loba ke nga nayaka kokuta yo mondo oluka ndako, mais soki nga nalukaka mbongo ya ndako, nazwaka mbongo ya ndako, naye ko verser mbongo ya garantie. Yango si mbongo ya ndako ezala na kombo na nga, ezala na kombo no te. Ndako eza ya nga, cuisine eza ya nga, biloko nyonso eza ya nga. Bana basi ya kosala mabe selon ba quête. Loba na ngai, loba na ngai, koloba na ye te, ye nani yango na vie na nga. Selon ba quête nga na mena. Yo ozwa ba semence ya mabe okotisa na kati ya libumu na yo. Alors, sikoyo soki ekutani na ba semence na nga, bazolialia bango kuna na kati. Merci. Bazolialia ba mataka na nga na kati. Merci, problème eza te. Mais awa nde aovanda te. Omona biloko yango? Semence oyo eza na nzoto ne ya mabe. Ya mabe. Likolo nde obima bona bimi na ketala ba parents, nzoko nzoko ekotisa na ba semence. Na ye. En tout cas mibali. Na bimiso na boye bo respecter femme na bino, ba femme légitime na bino boye bo respecter bango te. Boye ba respecter. Yo nde okosala tala naoloba na yo te oyoki. Naoloba na yo te. Naoloba na yo te. Oyo nalobaki nde nazomema kilia ya sika oyo tokendaka kosala visite oyo ya diaka mvuku. Yo yango nalongolaka yo ntango nalobaka oza soda makasi mopepe memoi nzei ngoluza ntango naza koloba oza soda makasi ezala na butu ezala na moi nayebi makasi na yo ekipe epola te oye na ndumbandumba ya kitoko ya melatre ye mpenza nde ye oyo ya kosala nyonso oyo tokosenga oyo tokotinda bipai ya ndenge na ndenge ye akomi ya biso na monde na biso Tokende na Kongo central toza na ye, tokende na Katanga toza na ye, Kongo demokrasi nyonso ezala na mikili ya poto ye akoki kotikala te. Oyoki tantia eh, atikali ya biso ya libela. Yango wana mbotaki mbongila nalingaki nde nalakisa yo ye pwa tosala mpe na ndenge tosala ndenge asali wana mama asali te kasi tata nde asali yo moko loba Mandona. Okomi ya biso. Banda lelo okomi ya papa kimbongela zeta zeta osaka lelo. Okomi ya tata mwana bule. Okomi disciple. Okomi suda na biso. Okomi mandol. Okomi magicien. Bisika nyonso tokotinda yo. Okei osali. Kasi biso oyo tozalaka nango mposa nakanisi okoti na kitemo oyo ya biso na likelemba na biso oyo oliaki wana omonaki nguba eza nguba te eza mbisi eza nsuni oyo biso toliaka yango wana yo mpe kozala motema ketiketi te fongola motema zala mvwanzi mvwanzi vwanza nyonso oyo ya tata na yo kasi toza na moto mosusu tokosenga yo te na litemo ya biso na likelembo ya biso kamata tata na yo pesa biso tata na yo pesa biso tata pesa biso tata na yo pesa biso tata na yo kasi avant opesa biso ye ata misala na yo nyonso misala ibeba akoma zengazenga bongo topesa biso mobimba na ye mpo na misala na biso ya bikelema bitemo na biso tosepela nakanisi na soki wana ondimi merci mando. kedi ka ku commune di Selembao. Batunge ni mfumu inu kedi ku je. Ah papa uki. Salisa bana bayalwamu mudilakena. Ambo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse. Ozorudu gwankunga mimbodi. Ima théâtre mwana mambodi. Landa YouTube télévision. Salon Flori. Mama moimwene. Mambwene kuna yuyufuna. Roger mwana mama bala. Kimakanda boyigoyela. Ungeri kimakanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ah ferose ayagine. Ferose ferose makangwe. Ferose makangwe. Ah metro makengwe. Shadombala. Ah makingumba wele. Ichebi chebe. France. Maître Mende na Luanda. Ambroise Muntu na Suisse. Dadi Mamweni na Suisse. Chokis. Sikotele. Pazizi Mene. Wele na wele. Ah, ya Roger. Mwana mama vala ya Roger. Tapis rouge. Metro Makengwe.